Tenabino Baiban sous le bac à la Namanaka, il y a Canal Congo Télévision, Nanzela, il y a Journal Télévisé, le collé, il y a Congo. Tika, Tofungola, Sangolabiso, il y a Pokalelo, Nangambo, il y a Assemblée provinciale à Kinshasa, et Paiwapi, Nabokambami, il y a Thomas Francis Tibalabala, Bantoma, il y a Bana, Kinshasa, Basangalaki, Mokolomalelo, Nini Basololaki, Tola Namaso, na le collé, il y a Georges Libeng. Nabokamba miyantoma Francis Balabala. Bantoma ya bana ngumba mokonzi Kinshasa. Basalaki na bokuta ni boko lisusu lelo na ndako na banga makita oyo zwa mibongo na komine ya Gombe. Zokande bokuta ni bwalelo ezalaki pona koyekola likambo ya Ntoma Godin Poikadima. Mokambi ya Assemblée provinciale ya Kinshasa. Na tina motion de défiance oyo bataki pona ye. Na boye bantoma batikele lisusu mikolomi bale na tina ete ye aya koyanola na mayemaso afunda mina yango. Na libaku yango ntoma Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi azwaki yango pona koloba ete totikele lisusu 48 heures pona koya kolimbola aye bisabiso soki mayeto fundie ezali penza lokuta. Bosimba ete na suka komunike moko etangamaki na mwana ntoma Junior Nembalemba oyo azali bongo rapporteur ya Assemblée provinciale ya Kinshasa apeka. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. To zonga awa. Topeto zalape na kati nguma mokonze Kinshasa po na kozanga kobate la ma oyo moto na moto azali kolobela na ndenge na ye. Na boye mwana mboka Patrick Muyaya o azali bongo mulobeli ya mbula matari ekolo Congo Démocratique. Yepe apesi makanisi to alobi na tina ya kozanga kobate la malamo oyo azali koleka mikolo miji. To landa ye. Maloba ya mwana mboka Patrick Muya ya mulobeli ya mbula matari ekolo Congo Démocratique. Natina ya kozanga kobate la mamala motope insécurité oye zali koleka mikolo miye na kati ekolo Congo Démocratique. Mingi peza na kati ngumba mokonze Kinshasa. Pona mulobeli ya mbula matari ye ayebisi ete. Makambo mayeba imboka bazali kolobela to oye zali koleka. Ezali penza ndenge baye bazali kolobela te to bazali kokanisa te. Manso mayi mazali ko sale malelo, esali biloba loba pe msusu, bayi politiki mazali sima ya manso mayi mazali ko sale mapo ete, bako ko lembisa bapa ya tope batubariye bako ya po na 9e G ya francophonie o ko sale mamikolo misali ko ya, nakati nguma mkonzi Kinshasa mingi pizana nakati kolo Congo Démocratique. Epa esusu, Patrick Muyaya, loko la mulobe la mbula matari akubayi na koloba ete, loko la mubu o ezali mubu ya maponami. Likamba kokamwa ezali wana te na boye bango lokola mbula matali batelemi pona kopesa peza kimya ya solo lokola mai ya malili na motema ya bayimboka pote manso mazonga na kimya lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mikolo mileki ministere ya interior autaki kotinda baliste tope bankombo ya mangomba ya politique na commission électorale nationale indépendante CENI. Na boye lingomba ya Toma Jean-Marc Kabunda Akabunda kombo na ye etyama kite na kati ya distango. Takati na bapanzi sango lokole ya Congo tosolaki mokomo lelo na mama Antoinette Bijou Bilali oyo azali bongo mokambi ya bamama tope presidente ya Ligue des Femmes na lingomba politique ya Toma Jean-Marc Kabunda Kabunda azalaki bongo na elobeli ya Moro Nzambe tolandaye. Na bakombo ya mangomba ya politique maye ministère intérieur atindi na commission électorale nationale indépendante CENI. Kombo ya lingomba ya politika Alliance pour les changements oye kabamakana Thomas Jean-Marc Kabunda Kabunda ezalite. Na boye elobeli na biso tosolaki mokomo lelo na mama Antoinette Bijou Bilali oye azali bongo mokambi ya bamama tope presidente de Ligue des Femmes. Yoka ndenge abetaki lokole mpo na koloba boye. Parti na biso ezali ekarte ba remettre yango kotia na liste oyo ekendaki na CENI. Bato oyo basali likambo wana ezali bato ya ministère ya intérieur. Ministère ya intérieur oyo ezali ministre ekambami na Peter, monsieur Peter Kazadi. Azali ministre ya intérieur. Vous voyez, parti na biso ekendaki kosenga enregistrer, kosenregistrer na ministère ya intérieur. Parti na biso depuis le mois de juin ya année passée. Ça fait plus d'une année, vous voyez. Parti na biso ekendaki kofuta ba droit nyonso esengeli kofuta to futi 10 000 $ to futi lisusu 5 000 $ pour des frais administratifs po ba pesa biso mikanda nyonso esengela ki esalema esesalamaki etikalaki kaka arrêté ministériel wana soki batie numéro pour arrêté pesa salamaki mais senga ki selon mobeko bakoma ba bati babenga biso po biso to
zwa be mobeko lisusu elobi boye soki après 30 jours soki tango bokenda ki kofuta ba pesa kimbino recipice après 30 jours par soki ministère nan ne pesibino arrêté bozana droit yako fonctionner zokande na mutuna ya koyeba to démarche nini bozali ko sala na tina ete ba kwa kozo ki sa kombo na bino Antoinette Bijou Bilali abakisaki ete. Alors, biso to moni waneza acharnement. To komeli ministre, ministère intérieur et intérieur, to komi aye bisa biso, soki erreur ezalaki. Soki ezalaki erreur, abongisa. Asa la liste, a reprendre ba parti politique, oyo, ye a omettre. Omoni, soki erreur ezali. Po biso tozo estime que peut-être omission waneza par rapport à une erreur matérielle, ou erreur moko technique. Alors, bazongisa basa la liste mosusu, baba kisabatinda na seni. Yango biso to sengi po election wana ezala inclusive. Election wana soke za inclusivité, eza mbeba po na mboka. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Naba sango msusu bo sengali koyoba ete likambetali lotiliki na kati nguma mkonze Kinshasa. Lotiliki ekoma lokola bokilo oyo bakuta kanaye pamba pamba te. Naboye na kamera ya Jules Olivier Longangu, bavandi ya quartier de l'école mingi penza na komini ya Lemba, pemeni ya foire, babeti lokole pamba te basali mwami kolo bazali kolala na mulili. Tola na bango. E salimwa basanza ebele bandeko baye bazwami na komini ya Lemba. Mingi peza na quartier de l'école bazalaka lisusu na lotili kite. Wuta musala ya kobongisa balabala oyo zomi pemeni ya paroisse Notre-Dame d'Afrique. Na boye bandeko baye bakoma peza na molili. Pona bango bakoma komona lotili ke koma lokola bokilo pona bango. Pona yango elobela lokola Congo tokitaki mokolo malelo na quartier ena. Pona kozwa makanisi ya bayimbuka. Yoka ndenge babetaki lokole pona koloba poye. Tuebite biso moko awa. Kurant usela tuebina forma kurant usalela bati. Il y a un mois, je vais vous dire. Cabine, je vais vous dire. Cabine, il y a un courant. Mais là, on est arrivé que tous en courant. À partir de là, on va voir ça, le gouvernement. Tu peux me dire ça, mais si tu as abonné, tu as un bon exemple, tu as un bon exemple. Comment expliquer que tu as un courant et puis tu vas foutre la facture, tu vas dans le noir. Et puis tu as d'abord un premier moment, la victime est à Koulouna, la carte est à la carte de l'école. Et j'ai dit là-bas, l'oubissi. Le Kunga, Nalou, trois avenues Oyo, pour se connaître la situation à courant énorme et difficile à temps. Alors, quand on a vu ça, le courant est là. Ma facilité de départ, je suis allé à la Bango, je suis allé à la priorité. Un auditeur, moi, soi-disant, c'est la Banda Rawa, ma piste, ma chaîne de câble, ma sango, oui, ma chaîne de câble, auditeur militaire, passe dans la Rawa, ma chaîne de câble, DDK, si hors de partir à l'Ipolo, à l'Obiké. Pour déconnecter les barres 7-5. Nous avons trois avenues qui ont souffert pour courant à un moment. Il y a cela un mois. Nanda Kubana, vacances sont passées. Mal na bana, ma téléphone n'a parlé même pas, ma charge, mon boulot. Et puis, non, moi, écoute, je vais vous dire, je vais vous 12 000 $. Si tu es un peu plus de 12 000 $. Je vais vous dire, DDK. Demi-dieu de Kisasa, à Zombo, à Salanini, à la poche naïe. Le quoi la banque va s'engager en prison, 54 000 $. Le quoi le roi n'a même pas quitté. Il y a un moyen, il y a un bisou à Tobin Badani, ma victime. Il y a donc Yannick Amango. Est-ce que vous avez un mot au Kaliboso? Écoute, on a volonté à Moutou Moko, DDK, demi-dieu de Kisasa. Oui, c'est une fois que vous avez demi-dieu de Kisasa, Nzambé. Gouvernement, faut être la mission, il n'y a plus de droit en Abisso. Tout le monde a un bon cas, tout le place. À part RDC, tout le monde a son intérêt. Tout le monde a un bon cas, il y a des pères de main, il y a des alors, il y a un bon pour tout le câble ou soit tout le courant normalement. Le collé à Congo, Dakisa Yambongwana. Lobi lo lekina enguma mokonzi Kinshasa bakambia bapulusu batalisaki na mwana mboka Peter Kazadi oyo azali bongo ministre mundele mboka tope interieur badongolomiso baibaza kozangisa bayimboka kimya tolanda maso na elobelia Leticia Basingo leader
atako bibili ya mukanda na nzambe eloba ete na se ya mui oyo likambo ya nkuku ezalaka te. Ata ole ingu banase baleye ba ete ekobima mpolele na miso ya bato. Mokolo moko na boye. La polisi yungumba mokondi Kinshasa babimise kilobilole ki omiso miya bato baso. Boko ya bayini ya bana mboka baye. Bako miko kutolaka bana mboka mikolomi ye na mitu kampe. Ko ibaka bana bake. Motango tukumi bale na sambo. Wapepae ezala ki okati na bango ba pulu subaneyi. Bilenge basi motoba. Bosimba ete okati ya bango ba kutaki kapinga bwana Esther. Kola nyaru sole Rashidi. Le mbutu leki Isaac. Lubeni ya bwila Eliana. Luemba Munga Magdala. Bekwa losala Leticia. Daikonimu Fareta. Betope Eloi Anthony. Lofemba Bolaya Splendid. Lisangimba Kisa Justin, Makwareda, Mbangina, Betope Hervé, Mutombo Anastin Glodi, Mwata Makiese Gelor, Ngala Lomama, Christian, Ona Kenda na Sango ya Didou, Mutombo Anastin Blaise, Nsimba Limbanguli, Bienvenue, Peye Moko Babengi Papa na Bango, Nyati Mambwa Jean alias Fashion, Ntumbango Ngolo, Honoré, Pe Okito Kasongo Michel, Okanda Kidumbi, Sam, Nzuzi, Mabiala, Nsimi, Ipo Mamboyo, Trésor, Mpe, Nkanga, Mambuta, Timote. Bande Kobaye, Batali Saki Bango, Oboso ya Mundele Mboka Yangumba Mukondi Kinshasa, Pambate Bafundi Bango, Kolande Sama ya Makambo Mabe, Bazali Kosala, Mikolomiye Oyangumba Mukondi Kinshasa, Yako Kutolaka, Bato, Kobomaka Bango, Peko Teka Biloko ya Bango ya Kati ya Libumu, Kukamata Kaba Sina makasi peko boto loko biloko ya bato na boye toko kundolo la binote oboso ya mundele mboka mpe bana ba ekolo Congo démocratique ba polosu ekolo Congo démocratique batalisa ki atako bisalolo ya bango ba bomi bazala kakotambola na yango ndakisa mituka misato ya Toyota IST ba kobenga kakech tukutuku sambo makwangola minduki AK 47 talakati na mundele mboka Peter Kazadi asengi na bana ba ekolo kotambola na ekenge makasi mikolo miye lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana matondo no mwana mboka Leticia Basingo kasi pona kosukisa basango na biso ya pokwa lelo toza kosukisa yango na likambo etali emission 15 20 minutes avec le Seigneur pona koyebisa na bino ete emission oye kambe makana Evangeliste Moïse Mano Kibunda Mululu mwango mwana mo salema, mikolo mizaliko ya na esplanade Palais du Peuple, kase ko salema suso kunate, ekomi ko salema na espace de disciples na lemba, to landa bolai wa sango. To saliko lala, to saliko lamo, ka mikolo mizalika kakopusa na, na bonyeti kato ebisa na bino ete, mululu ya kokundula mibu zomi na mita no tompe 15 ans, ya emission 15 minutes avec le Seigneur, oye kamba maka, na evangeliste Moïse Mano Kibunda, oyo elingaki esalema na esplanade ya Palais du Peuple, Eko salema lisu sukunate. Bosimba yeti mululu mango. Moko salema. Mokolo. Ya sambo. Ya sanza ya sambo. Na mibu oto zali nango tope vendredi. Le 7-7-2023. Na espace le disciple mingi penza. Na komina lemba. Na quartier lemba sous région. Bande ko balandi na. So yonde suksi maiman soto. Lengela ki pona bino. Kasi soki basango oyo komela kibino na ndako bozo sa bon matonde pa mona mboka Jules Olivier Longango oyo azalaki na sima ya kamera na régie finale Ezaki Bongo Christian Banjolo na réalisation ya Doudou Mutiri l'homme de Mungafula bongo na montage ya Fabrice Ngudi na koma la mwa bansobotika malamu ngana bino nde tokutani lobi lozali koya boboto omboka bino.